Lingala News toujours, n'oubliez pas de rester connecté sur Lingala News. Yango Basangwa Solo. Lingala News, seule information vraie ya Kin. Yango wana de Lingala News. Yango. Papa journaliste, nasepeli komona yo mpo lelo pense na biso mokolo tozali kolela bawa na biso ba congolais baye baye nyonso oyo bayokaka mpasi ya mboka bazalaka na souci ya kolibérer Congo, bandimaka makila na bango etanga, baoyo bandimaka kosouffrir mokolo wana ya match na biso yalaka ya periode oyo babenga Vita Club, Victoria Club, oyo babetaka na mikado. Nde nsima wana nde basengaka ke bato oyo badongolo miso bala konyokola bacongolais, vraiment batikela biso mboka na biso. Naza na esengo mingi komona so journée ya lelo kozongela ngai mpona meko moi kokabola oyo ya moke oyo naza nango na mawa na esengo mpe na maloba oyo kopesa bacongolais kimia na kati ya mitema na bango na mokolo ya lelo. Vraiment nayambi yo na esengo mingi. Nalataka drapeau toujours mpona lobake na ya congolais, na kokufa mpo Congo. Omoni ASBL na biso ndenge ezala, Congo Prospère, lisanga ya bofuluki ya bacongolais. Mpo ozala moto kobundela Congo, avant tout il faut ozala moto ozali na bolingo ya Congo, moto oyo amela Congo na kati na ye, moto oyo azwa vaccin ya Congomycine oyo tozali kozela bakonzi ya mboka bapesa biso bamoyen mpo totambwisa yango de bas âge na baécole maternelle, na baécole primaire, na baécole secondaire, na bauniversité, na armée congolais, mpo na ndenge tozomona buzoba ezoleka na Est oyo bazointroduire biso epa bato moko boye baya na kati ya mboka mpona saka na Congo. Alors nalataka yango mpo nalakisa ke naza congolais, nakokufela Congo, nakobunda mpo na Congo. Ekozala esengo mingi toujours kolata drapeau yango na bato na émission na nga nyonso. Nalata drapeau ya Congo mpo nalakisa monsieur Pati Bantule oyo ozongela nga toujours. Je suis un vrai congolais, un patriote oyo un jour okotala ntina suka. Ata 1 dollar na ngai nakobomba yango te libanda ya République démocratique du Congo, parce que naza vrai congolais. Oui, omoni, makanisi toujours tobanda yango kala. Likambo ya Congo Prospère mpona kobongisa wa moke eza likambo kaka ngenge batiala motema te. Congo mobimba eza na besoin na ngai, parce que na concevoir projet oyo ya comment redresser le Congo, comment changer le Congo, comment aménager le Congo, comment kotombola Congo durant 18 ans ya conception. Eza lelo te, depuis 2003. Lelo tokomi na 2023, ekomi 19 ans ya conception. C'est-à-dire que bato nyonso, bacongolais nyonso baza na besoin na ngai mpo na travailler mpo na Congo. Eza kaka bana Ngiringiri te. Soki bato ya Ngiringiri basepeli mpo bamema ngai nazala député, soit provincial ou bien national, nakondima, nakondima, parce que kosauver Congo mpo ozala na kati ya bainstitution. Sa kozala libanda ya bainstitution, eloko esalama ezali te. Il faut namema Congomycine na kati ya parlement, namema yango partout. C'est-à-dire philosophie ya mbongwana ya bacongolais, ya mbongwama ya bacongolais, la transformation mentale congolaise. Oyoki aleki abi moyibi, c'est parce que tolobi azali toujours mpasi ya Congomycine. Ayoki te, amoni te, apusani pembeni te mpoka. Il s'agit de quoi? Abi moyibi. So nayibi eloko wana, nayebi te. Yango nalobi ke cette année-ci 2023, vraiment tozali wana mpona komema Congomycine côté évangile ya la prospérité congolaise, le changement de l'homme congolais. Congolais à comprendre pourquoi je suis né au Congo. Lelo na France, na Portugal, bato ozela mpo nabotama congolais te. Naza na baninga bakendaka bapoto, bazotuna bango: bozoluka nini na poto? Mais Congo eza riche, boluka nini na kati ya Congo? Mais biso moko bacongolais tozo comprendre te pourquoi nous sommes nés des Congolais. Nous sommes nés des Congolais, nous devons nous battre pour le Congo. Yango mona alata toujours drapeau oyo mpona kolakisa ke naza un vrai congolais. Ntina ndenge nakokufa, ata 1 dollar na ngai nakotiango ata na ngambo ya Brazzaville te. Jamais nakotia yango te, parce que kotia yango kuna, c'est considéré ke nazali koalimenter bato oyo nyonso. nyonso bazali na makanisi ya mabe mpo na ko detruire Congo lobi. Yango nazalaka toujours bongo, nalata toujours elamba na nga oyo mpo na ko annoncer ba Congolais fini na ère ya desastre, fini na ère ya souffrance, tozui dejà mokonzi ya sika oyo Nzambe atindi mpo na ba Congolais. Mosusu aza te, aye wana mpo na komema biso na prosperite oyo esengeli mpo na kokokisa vision ya prosperite congolaise. Merci beaucoup papa journaliste. Nazalaka nga moko na Congo. Première autorité mentale congolaise. Mutu oyo aye parce que awa na Congo tomoni bato ya liboso aventure ebele. Ba autorité morale parti parti. Mais soki bango il s'agit de quelle moralité que vous prenez aux Congolais? Il y a vol, il y a détournement, il y a corruption. Non, nous disons c'est assez trop au Congo. Toboyi makambo ya autorité morale. Baza na moralité te. Baza na enseignement te oyo bakopesa biso ba Congolais. Tomoni toujours ba disciples na bango, bato yango batia makati ba institution, bazoyiba ba mbongo, basala ba aventure ebele. C'est là où nous disons que tolati elamba ya Congo suite ya appel ya chef de l'État que tous les Congolais baoyo babatama, baoyo bazalaki boye, babima baya, baya tosala union dans l'ensemble pour protéger le Congo, pour se battre pour le Congo, pour lutter pour le Congo, pour changer le Congo, pour amener le Congo vers la prospérité. Et là, moi, autorité mentale, on aime bien toujours, je suis l'autorité. À part le chef de l'État, non, M. Jules Alingete, bato mibale, bakonzi mibale, baoyo nalingaka mingi, baoyo basi batombola bendele ya Congo, bandima mpona kufa mpona Congo, baoyo nalobaki ke le 4 janvier nakopesa bango badiplôme ya tant que ba première autorité mentale congolaise, parce que likambo autorité morale na Congo il faut ekufa, c'est désormais au passé. Ils prennent quelle moralité? Ya vol ou bien nini? Bango nyonso baza wana otoya maboko na bango eza na kimia. La plupart bazwi bambongo ya Congo, bamobi yango libanda, la plupart tout ça. Mais autorité morale yango ya nini? Yango toza kocouronner chef de l'État na M. Jules Alingete comme étant ba première autorité mentale awa na Congo. L'histoire de l'autorité morale, on n'en parlera plus. Tokoyebisa ba Congolais biloko wana eza biloko ya lokuta. Il s'agit de quelle moralité? Même Jésus n'a pas parlé de la moralité. Quelle moralité? Oyo eza erroné ya koyiba, ya déviation de capitaux, ya déplacement de capitaux. Autorité morale na Chine oza na 7 milliards, awa na Banque nationale oza te na 1000 dollars oyo te. Ozozonga awa mpo yokosa biso ba Congolais, bientôt tokende na baélection, olobaka toya kovote yo. Il faut tozonga na période ya Mangwanda. Et naza kolancer appel à tous les Congolais qu'ils puissent comprendre, tokɔta na aventure te ya Libye. Lelo Libye oyo bato baza kosouffrir. À l'époque où Kadhafi était en vie, baétudiant bazali na kati ya campus, balazwa ba 1000 $ par mois, bake na kati ya station, batieli bango nini? Mais lelo baennemi ya bapeuple congolais, baennemi ya Congo, balingi bana jeune soa na kati ya Congo. Et nous disons non. Nous appelons tous les peuples congolais, nous sommes là pour la prospérité sociale. Notre ASBL Congo Prospère ONGD eza na souci ya botomboli ya Congo, changement ya Congo, mbongwama ya makanisi ya Congolais, parce que mitu ya bacongolais eza ya kobeba. Mitu ya biso bacongolais eza ya kobeba. Bakotia place oyo bandi koyiba mbongo, oyibi yango, okobomba na pays ya bapaya mpo osala nango nini? Ozoya to vote, ovote mpo na ntina nini? 2023 yango oyo, yango nazoyesa baninga bacongolais, bolanda bato wana te. Na kati ya Congo bozomona basystème oyo ezali ya badongola miso. Badongola miso bayaka bato wana te. Même na kati ya Congo badongola miso bazali bao bazwela masolo eko CENI eza inféodé, CENI oyo kaka dima ayebi eloko te. Sikoyo mutu nini akoyeba makambo na kati ya mboka oyo? Malumala aya ye te, na ngai ya ye te, Kadima ya ye te. Tozwa Yezu aya kosala élection na Congo? Yezu azonga aya kosala élection na Congo mpo tondima ye? Nous disons non. Yango naosenga tous les Congolais, allez vite à l'enrôlement. Bokende na enrôlement. C'est le seul moyen. Bao bazo ko se croire que awa na rdc bakozwa pouvoir na ba voies ba negociations, bakozwa pouvoir na ba voies oyo ya ba armes, ekosalamaka lisusu te. Parce que meme bango ba mindele bayebi que non, makambo ya armes esi esila depuis 1978. Pasi au Congo, makambo wana esila. Alors, faut totika ba discours ya demagogie ya kokosa peuple. Lelo yo omiyebi te, CENI wana eza malamu te. Opoke ozwa enrolement te. Mais lobi tango bako gagner election, olobi oh ba tricher. Qui a triche? Batu na yo nionso oyebi bakende ba election te. Sikoyo nani ako voter yo? Est ce que boyebaka loi ya CENI? Je suis aussi president formateur na kati ya CENI, monsieur journaliste. Nazalaki wana na kati ya CENI, na travailler na CENI. Loi ya CENI ata boza 10 millions, meme boza 50 millions d'habitants. Mais soki bokeyi 10, ba calculer à partir ya 10 personnes nde bakotia yango 100 pour 100. Soki 10 personnes bakeyi, baza batu yo Patrick Bantule, yo nde olekisi na 100 pour 100. Bo bandi ko tricher. Mais tango bino bozoloba ke non, bokende te CENI à partir par là. C'est notre role. Nous voulons la prosperite. Prosperite ekoya te na bato bazo ko envisager desordre na Congo. Prosperite ekoya na kimia. Kimia à l'heure actuelle c'est aller d'abord aux elections. C'est ça l'amour du Congo. Il faut aller aux elections. Allez vous enroler massivement. Alors ba oyo baza na ba discours wana batika. Ba Congolais baza kotanga tipo tipo te ya kokosa bato te. Tokomi na temps Congolais aza dejà eveille. Tout le monde aux elections. Donc tout le monde à l'enrôlement. Toke na enrôlement, tozui ba carte na biso électeur. Tinda bato na bakende ko s'enrôler ebele. Po soki bakei te, ne pensez pas que soki ba publier monsieur X aleki president de la Republique nde yo okoloba que voilà non oyo ba tricher. Mutu akoyoka aza te. Oyo nde Congo mobimba yeyo. Oyebi tant tokola bala alobaka biso que non eh, azala na kimia notre heros national papa Kizenga Antoine balobaka ke na livre ya livre d'or ya Congo mais lelo ngai nabimi lisusu l'homme de livre d'or oyo nabenga livre bleu ya Afrique yango oyo pe ya Congo oyo tobengi Congo prospère na kati ya vaccin mental le Congomicine nabimi lelo pona ko annoncer ba Congolais ke awa na Congo il y a tout un document un brochure bien analyse comment redresser le Congo comment diriger le Congo comment faire amenager le Congo comment amener le Congo vers la prosperite na kisi oyo tosali tobengi Congomicine le vaccin mental congolais tokotambusa yango oyo eleki vaccin na bino bobenga soki conora soki soki virus soki nini wana non le Congo n'a pas ce besoin de ça Congo aza toujours na besoin ya Congomicine. Ok toujours yango na tombola pose yango toujours bien le livre ezali emanation c'est conçu durant 19 ans de conception mpo na koyeba ndenge nini ya ko changer mayele ya ba congolais mpo ba mener mboka oyo vers la prosperite. Livre eza wana toza toujours na yango. Ozwi yango bien papa journaliste? Livre eza wana tokomi yango comment changer la mentalite de l'homme congolais pour amener le Congo vers la prosperite sociale pour amener ce pays le faire sortir dans le gouffre libulu oyo tokota misère oyo toza nango oyo nionso lelo bazokosela mwana mboka oyo aza na kati ya pouvoir ke ye moto asali moto aye kaka lelo 5 ans makambo ebanda combien tozala pe bato. Merci bato ya mwanda toujours mbote ebele nayebi ke toujours bolandaka nga ebele na bato ya Lubumbashi ce qui s'impose c'est le moyen on cherche le moyen tokoya kuna na kati ya Lubumbashi tokosala ba seminaire d'encadrement c'est là où nous allons faire koteya po tobimisa ba educateurs mentaux parce que toza na kati ya seminaire toko organiser bientot pona tia ba educateurs mentaux parce que Congo eza na problème ya mentalite le chantier mental qu'on a jamais parle depuis le soit disant prise de l'independance ba chantier nionso bazoloba eza malamu kobongisa ba nzela eza bien mais chantier mental la tete de l'homme congolais c'est là où réside le problème du Congo meme le chef azui 800 milliards meme 100 milliards adefi yango mais les têtes les têtes des congolais Autrement na bato ya modèle nini? Yango tosali maintenant produit oyo le Congomycine, c'est pour injecter ça dans la tete de tous les congolais de bas en haut. Tokobanda wana ba ecole maternelle. Yango toujours to lança toujours ba appel epa bango bakonzi baya. Tokoluka bango bien sur, toboyi te mais baya kotia ba moyens po to injecter yango epa ba peuple congolais. Tobanda na bana ndenge bango bayaka na politique na bango wana. Totika ba tata, tozua bana, tokotisa makanisi oyo ya mabe po ba biso pe lelo faut to tourner, to changer anecdote ya Congo eza riche. Congo ezala riche nde tango mito ba congolais ya pauvre. C'est ça le problème monsieur le journaliste. Mitu ya ba congolais, biso ba congolais eza nanu pauvre. Mboka ekoma riche ndenge nini? Azo zela miya bayo kosa yo. Nous devons commencer à travailler le cervelle, la tête de l'homme congolais. C'est là où nous disons que na 2023 après les élections, il y aura une pétition que nous allons organiser pona kosenga na gouvernement na kati ya Congo ba créer biso ministère ya reconversion mentale qui n'a jamais existé, parce que le Congo a un problème du mental. Le Congo a un problème d'argent. Mbongo ezali mais na bato modèle nini? Yo ko imaginer dans ces pays, monsieur journaliste, bato baza kosala ba boulangerie ya mapa, bakotia ba mbongo na kati ya ba sac au vu aux yeux ya bato ba dirigeants baza wana ya ba ressort. Bakende kotika yango na banque te, bakende nango wapi? Sikoyo mboka yango ministère ya économie akodirige ndeni? Badia yango place ni balare wana, batia balare na kati ya basac, badepose na kati ya basac, so badia yango na bapalais na bango, toyebi te. Or que c'est la banque qui est censée ya contrôler bambongo nyonso po permettre économie ya mboka erouler. C'est là où j'ai toujours dit, les mercenaires, les criminels ne se trouvent pas toujours à l'est, même aussi dans les capitales. Il y a des criminels économiques que l'État congolais doit nécessairement ouvrir les yeux. C'est là où nous disons que nous avons un problème du mental. Que là où nous disons, c'est-à-dire que monsieur Basala Basala structure moko ya ceux qui soit disant celui de changement de mentalité. Mais il doit aussi y travailler. C'est là. Comme tokoteka mbongo ebele, otosi bozwi mpo ba congolais, otona kati ya basaki na yo, soki ba congolais tosomba lipa wana te. Yo ozwa mbongo wana. Totela basaki okende yango wapi? Na banque ekotaka te. Pourquoi? Na soso comprendre nga. Cela veut dire qu'il y a un problème mental. Alors tolingi ke oyo nyonso elekaki eleka. 2023 nous serons là. Tokovanda te. Yo mona alati gilele drapeau national. C'est-à-dire blague ya te. C'est-à-dire que totie mutu mpona koyebisa bango trop c'est trop. Aventure eza te. Bafuta o 10 000 dollars, 15 000 dollars. Na banque nationale oza na compte, mbongo wana eza te na kati ya caisse. Otiaka yango wapi? Yo soit disant député national. Yo nalobi ke ba biloko wana to ba 2023 faut changer na ba terme wana epesa bato ba orgueil inutile. Il faut tonga ba serviteur national, ba serviteur du peuple. Parce que député na tamu azotombola mapeka boye. Otombola ngo nini? Bapesa mbongo na biso l'État, olongola nyonso na kati ya banque, okobomba na palais na yo. Donc osali banque mosusu na kati ya palais na yo. Siko mbongo yango ebonga ndeni? Boya combien de députés nationaux, tout ça? Tokende wapi? Donc il y a un problème de la tête. Nous devons nous y mettre. Cela, tout ça, nous répondons à l'appel de notre chef de l'État. Nous sommes là. Mot de la fin ya liboso, papa journaliste na biso ya liboso, napesi longo epa chef de l'État, napesi ye wana, nasi napesaki ba meilleurs vœux na mama Denis Akero, nde biso tosalaki. Napesi ye longonya mpo na nini? Mpo a respecter constitution. Parce que tout ce qui se parle au Congo, mais c'est déjà résolu dans la constitution. Oyo nyonso bazoloba na batanga constitution bien. Napesi ye respect et puis napesi ye ba félicitations ebele parce que lelo tokomokende na enrôlement. Yango nabengi ba congolais nyonso, moto avanda te, bakosa bino te. Lelo batia bino incitation na trouble te, bokende ko s'enrôler. C'est là où vous allez sanctionner. Soki ba chef d'État travaillaki bien te, ntango bo s'enrôler, ntango okoki kovote, ovote motu mosusu. Mais okoki ko s'enrôler te. Mais na soki olobi wana azwaki te, batinda na buzoba. Non! Bozala ba responsable ba congolais. Le moment de la responsabilité est là. Il y a déjà l'enrôlement sur le plan national. Bokende ko s'enroler massivement. Donc mot nga nakoloba yango wana na minute oyo tozali bato nionso bakende ko s'enroler mais babosana ke 2023 tokoti vraiment faut totika ba mentalite ya kala oyo ezali pourri. Bayeba pe ke 2023 ezali debut ya b'autorite mentale. On ne parlera plus encore des autorites moraux morales là c'est quoi là parce que ba biloko na bango ba morale wana ebebisi mboka. Toujours na ki muyibi, toujours na ba detournement, toujours na ba deplacement de capitaux, toujours na ba tout ça tout ça tout ça. Mais on va aller où dans ce pays? Toza kaka na mboka moko oyo ba congolais balinga mboka, tolinga yango nionso ensemble, toujours totombola bendele ya ekolo oyo natombolaka toujours etant autorite mentale. Non, Congo Missine vraiment eza libanda mboka te. Congo Missine kisi ya mbongwana ya makanisi ya ba congolais, l'evangile de la prosperite sociale congolaise oyo toyei na yango, ndenge nini congolais akoki kosala kosokola mutu na ye, tosala assainissement. Omoni bazosala ba assainissement ba terrasse oyo babimisa ba millions ebele mais ekosila te. Oyebi pona esila te ba journaliste parce que mitu ya bato eza mabe. Oyo otumboli terrasse olongwe lobi na pa mutu akamata azongisi. Il faut d'abord commencer par la tete. Il faut tozwa congomycine, bazwa vaccin mental na mitu. Tui ekoti na kati ya mutu, akomba de jamais na bwaka susu salite na kati ya terrasse. Ozo bimisa mbongo pona terrasse, bato bakambi susu terrasse, babwaki susu makasi na nini tout ça. Ezo pesa biso pasi. Alors adresse nango eza nango na poto te. Congomycine ezali awa na avenue Mokoto numero 45 na direction ya Gambela. Omona asbl na nga eza wana asbl toujours ya biso Congo prosper on GD eza na place tokabolaka Congo misine mayele ya mbongwana bosokulu mitu ya ba congolais miye mibeba bokoti bango mayele ya sika mpo na mboka numero na nga telephone ekangamaka te 090 358 71 29 meilleur vœux na ba congolais banso baye baza na kati ya Congo baye baza na mboka ba paya numero na nga yango wana toza pe na besoin ya soutien na bino na 2023 parce que tolingi na 2023 vraiment Nzambe asunga biso tozala na bato baza na Congo misine je vous remercie mbote ebele nga autorite mentale yango wana makambo autorite morale bokunda yango Parce que ebomi mboka pendant beaucoup d'annees. Je vous remercie. Fabi na sali pombo lingala news tanga masolo boucle.